liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba. Na kombo ya Mawe Janangila akonga mongali Chimaunga monga Dzem Abanzoli. Donc mokolo ya lelo le 15 avril ezali teke ya bilanga pona biso babantu. Donc aujourd'hui le 15 avril c'est la fête de production pour nous les Bantous. Donc teke elamo ya baindo nyonso ya mokili mobimba. Gai nazali mama Masengo, secrétaire ya administration générale ya liloba ya Nzambe, pe chargé ya protocole ya Etando ya France. Donc na point 1. Lusambo ya bilanga, pambate fête ya bilanga, ezali détermination d'évolution ya protection ya bikelamu na Nzakomba. Pona repas, diversité ya banature pona kotondisa bomoto pe bomoi na biso na bokasi ya bikelamu nyonso. Repas d'alimentation. Biloko oyo ebimaka périodiquement mayebo mbinzo, makokolo, miel, pe bongo na bongo. Na point 3. Ezali mokolo ya kolakisa valeur ya milona pona kotondisa bisengo ebele na kati ya bomote pe bomoi na biso mobimba. Yo moindo Nzambe alingaki yo takala. Yo moindo loposo Nzambe aponaki. Yo moindo yobusa Nzambe ya bakoko solo lobi pona yo ezali wapi. Yo moindo Nzambe alingaki yo takala. Yo moindo loposo Nzambe aponaki. Yo moindo yobusa Nzambe ya bakoko solo lobi pona yo ezali wapi. Nakati na mupepe mambo mingi kelelota na lilenga simba mupepe na maboko. Na bwala ya Kongo mambo mingi kelelota na lilenga simba mupepe na maboko. Oh beto imba sepela Nzambe na lilenga simba mupepe na maboko. Beto imba sepela Nzambe na lilenga simba mupepe na maboko. Kimbo yamvu oh yamvu kimbo yamvu kwiza bakalusa kumunu. Kimbo yamvu oh yamvu kimbo yamvu kwiza bakalusa kumunu. Kimbo yamvu oh yamvu kimbo yamvu kwiza bakalusa kumunu. Kimbo yamvu oh yamvu kimbo yamvu. Mawa mingi mawa mingi ndeko na mabota batu babungi Nzambe. Babipesi na banzamba bapa ya ndeko babusani oyo ya bakoko na biso. Muluzi kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso ba messager ya liloba ya Nzamba bakoko na biso ya solo po ete batu bayemba Nzambe. Solo mawa mingi ndeko na mabota batu babungi Nzambe. Babipesi na banzamba bapa ya ndeko babusani oyo ya bakoko na biso. Muluzi kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso ba messager ya liloba ya Nzamba bakoko na biso ya solo po ete batu bayeba Nzambe. Donc na point 4. Toyimbaka 14 nzembo. Donc on chante au jour d'aujourd'hui 14 chansons. 4 nzembo ya purification, 4 nzembo ya invocation, 3 nzembo ya glorification et 3 nzembo ya louange. Awa tozali kotambola na mouvement ya 14e lunaire ya Sanza Pambati, Sanza qui veut dire calendrier, puis Moi qui veut dire gonga, le temps. Na point 5. Fête ya bilanga tolebelaka mingi saison na période Pamba Congo pe une grande étendue ya Afrika. Ezali na 2 saisons pe 4 périodes. Bula ya munene, bula ya mukie qui veut dire grande saison pe mi-saison de pluie. Elanga ya munene pe elanga ya mukie qui veut dire grande saison sèche pe mi-saison sèche.
saison tozali na saison sèche pe saison ya mbula na elanga. Tozali na ananas, manga, ludila, bitabi pe bongo na bongo. Pona tozwa charge ya ba européenne, arabe, américain pe mokili mobimba. Prise en conscience. Nzambe ya solo etambolaka elongo na misala pona kosilisa chômage na kati na biso. Pe tozala na kapasité ya kosunga batu na nzambe ba biloko ya malamu ya ba durée déterminée. Pe tolonga nzala kobokala bibwele pona tolia biloko oyo ezali approprié na nzakomba. Mbisi pona kosala poissonnerie du Congo, kobatela mabele pona ko éviter ba dégâts pe kobatela espace contre la pollution artificielle. Créée par des usines de transformation, Mibeko ya Congo ya Sika et Ponako, interdire la pollution, majorité ya sécheresse, kasi production ezali pe énorme. Pambate ezali na biloko oyo ebotaka na elanga, ndakisa, ngai, dongo pe bongo na bongo. Saison qui veut dire temps déterminé ya marche ya bikela monyoso. Période. Fonctionnement déterminé ya saison pe mouvement circulaire ya saison elandaka fonctionnement ya sanza na moi de ezali kobota ba masse ya atmosphère ya mokili mobimba. Fête oyo esalaka 7 jours. Donc la fête aujourd'hui de production dure 7 jours par rapport à 4 périodes ya mokili mobimba, par rapport aux 4 périodes du monde. Na point 6. Na fête oyo nde tolongelaka ba semence oyo tokolo na pona kobattre corps ya basanza oyo ekolanda. Na point 7. Période ebongolaka ba fréquence ya ba nature nyonso na période ya elanga. Sanza zipamaka na kati ya onde. Pe adimaka force ya production biloko ebele ekozala ya kokauka. Pambate moi pe na réduire flash ya rayonnante na ye pe mokili ekomi koyengela noki. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina wiza. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina wiza. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina wiza. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina. Kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo solo bandombe bamona. Oya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Mvuluzi Kimbangu wakanga masambu benajo. Kilumbu kimusiki beni sukula ntima. Bakoko bakanga masambu benajo. Kilumbu kimusiki beni sukula ntima. Yangi sukule mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ni siwa monao. Yangi sukule mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ni siwa monao. Vatutu mbangi muzulu mbangi maonso matuvanga funza mbizimo
bakaka baba nzilanga vuluzi kimbanguka kuiza kuiza nkaka kuiza sambo na mfulusu batutumbangi muzulumbangi mausu matuvanga mfunza mbizeimu bakaka baba nzilanga vuluzi kimbanguka kuiza kuiza nkaka kuiza sambo na mfulusu liloba ya nzambe bomu ya seko liloba ya nzambe bomu ya seko liloba ya nzambe ya kina peve ya Kongo liloba ya nzambe ya kina peve ya Kongo bamama boyimba boya bilinge boyimba boya liloba ya nzambe ya kina peve ya Kongo liloba ya nzambe ya kina peve ya Kongo. Na kati ya saison ezali pe na babiloko mosusu ekipaka saison te kasi ezali na babiloko oyo esengaka kaka saison. Na point 8 na mbula tolonaka masangu pondu pe nguba esalaka 3 mois na se ya mabele pe elonamaka na periode ya mbula ya monene pe mbula ezali kopesa biso pression ya vitesse mpona kopakisa bokasi ya force hydroélectrique. Mbula azali kopesa agrandissement ya bambisi na kati ya mai par rapport ya augmentation ya mai pe changement d'attitude. Na point 9 na période ya mbula ezali pe na babiloko oyo ebimaka yango moko. Production des insectes ezali kopromouvoir vitamine P croissance. Bambuma pe production ya espace verte ya mokili mobimba. Na point 10 na période ya elanga tolonaka madesu ndembi njukumai pe elanga eyaka na ba épidémie ya mayandi. Principe de protection kozala ntongo nyonso na nzoto pe kopakolaka mingi mafuta ya mbila par rapport ya odeur na yango epekisaka pénétration ya tchombokila na kati ya nzoto. Vi na biso bato na kati ya mokili mobimba euti na potopoto pamba te potopoto nde ezali vitamine ya mabele apart bamakasa ya nzete oyo ekwelaka banyei ya banyama pe bacompostage ya bafumi oyo biso moko tokobanda kosala. Tokozala na esengo se na mboka nzambe mokonzi tokoyembela mvuluzi kimbangu njantungu noir kembo na nzambe kembo bakoko kembo na bana ya Kongo tokoyembela nzambe pungu tulendo yoka biso nzambe ya bamessage nzambe ya bakoko nzambe ya bakongwa nzambe ya bakoko tokozala na esengo se na mboka nzambe mokonzi tokoyembela mvuluzi kimbangu njantungu noir kembo na nzambe kembo bakoko kembo na bana ya Kongo tokoyembela nzambe pungu tulendo yoka biso nzambe ya bamessage nzambe ya bakoko nzambe ya bakongwa nzambe ya bakoko tozonjisa matondo na mozalisi nzambe tika ete okumisama tozonjisa matondo na mozalisi nzambe tika ete okumisama nzamba lolendo nzambe na nguya tika ete okumisama lokumu na yo mpona biso bamessage tika ete okumisama tozonjisa matondo na mozalisi nzambe tika ete okumisama tozonjisa matondo na mozalisi nzambe tika ete okumisama nzamba lolendo nzambe na nguya tika ete okumisama
lokumu na yobo na biso bamesage tika ete kumisama bayaki na tembe po bakabola loposo moindo kimbandi seleka sukisa makambo bayaki na tembe po bakabola libota kongo kimbandi seleka sukisa makambo kimbandi imana machicha nzambe seleka mabelungwa mboka ya kongo tochikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu soleko kisa kimbandi imana machicha nzambe seleka mabelungwa mboka ya kongo tochikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu soleko kisami kimbandi imana machicha nzambe seleka mabelungwa mboka ya kongo tochikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu soleko kisami kimbandi imana machicha nzambe seleka mabelungwa mboka ya kongo tochikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu soleko kisami peve ya kongo eye kopesa sango na bato na kombwa nzambe beglize nyonso ezokangama lisanga